Bandeko balingami tozali kotalisa bino misala ya Toma Edina Bala pe ba témoignage na ye bisika nyonso ya tambola ndenge Nzambe asalaki na ye bola. Edina Bala azali mosali na Nzambe abotami 1927 na territoire ya Ituri, localité ya Kaliko, na village ya Ngibi, na province orientale.
Si Bolandi Bongo Testament, album Testament, l'Andia Loyembo Yabandeko na biso, na histoire ya Thomas Aidina Bala. Bongo Balingami, Tony Kotal Sabino, histoire ya Mose Aidini, pe ba tournée évangélique na ye Asalaki, na Kitiasa, pe na Bamboka Moussousou, ya Babaya, pe Aona Congo. Ndenge tolobaki na bino wana kokota ya mosali na Nzambe na ndemo simo kana Israel azalaki na ndako anama na ndako sala mosala boy et pour ça dans la maison de maman il y a pas une petite fille d'Israël comme une voyance ano bibi bwana yake anasema ukondo yako hii kama unakumba kwa Israel atapona al atei kwa na ya lodi na maraki na yo soko kumi na nga na Israel okobika solo el ofrecio su maestra lui dizo kama la disi inu kasi arriva en Israel tu sera giri profeti iku kwetu atakomea ezali na profete kuna na mboka na bintu wako bonja la pona yo il ya profete da notre pays il sera pri por kwa tu sera giri otapona okobika tu sera giri tengiri ona si kuzata habari hii kusema kuja na ugonjwa yako atakuombea unapata habari hiyo tango msusi yote ni mbele ya mbele Je présenterai toutes vos prières devant Dieu. Je ne m'approcherai pas de vous. Je ne viendrai pas là où vous êtes pour vous imposer les mains. Nzambe abondelaki na nguya pe Nzambe na ye akitisaki loboko bato bavikaki bakangolamaki tala ndenge esengo ezalaki mpolanda bamirekle ndenge Nzambe asalaki.
1995, Mosali Nzambe a Simba Kinzela na Butembo na province da Est Kuna balinga mi ezala ki esengo pe bikamwa komona ndenge Mosali Nzambe a kota ki na Butembo na kei boko ya kitoko ba Alleluia Salama mwana mkunda Ete umata Ndengo zali komola balingami esengwe za laki Bandeko na biso ya este baebi Valeria basali na Nzambe. Tala ndenge ba mama bana ba mikolo pe biso toza kobenga ba wewe awa na kichasa ndenge bayambaki Mosali na Nzambe na ba velo baza kokumisa Nzambe na koyeba na kosandola Nzambe pote lobiko koti na province na bango bazali kotalisa bino ete moto bango bayambaki azali Mosali na Nzambe esengo ezalaki makasi tala ndenge bazalaki kokima mbango mpona koyamba ye pe Mosali na Nzambe akomaki na esika bazalaki koyamba ye azangaki te koloba pe apesaki mbote atombelaki na esengo na kei oyo bayambaki Balinga mitala ndenge Mosali na Nzambe akitaki ndenge boza komona wana nde awa yaki koloba liloba moko mpona komona ndenge bandeko pe bakretien nyonso bayaki mokolo wana mpona koyamba ye pe atambolaki na delegation monene bomoni mama na biso Anviko Ewada Hélène azalaki wana pe Mosali na Nzambe Pasteur Mbundu nde mpe azalaki na delegation wana esengo ezalaki makasi Mimi nataka kuwaombea alafu tunakwenda kulala. Nimeona upendo wenu. Na Mungu kwa nimbo la bino, Mungu wangu awabariki.
Nasi ma butembo pe na bambule le kaka mosali na Nzambe akomaka pe na chikapa kuna pe akei ezalaka makasi tala ndenge bandeko na biso na likolo boza komona bashenge même bayaki koyamba mosali na Nzambe bayaki ebele ebele na delegation ndenge bozali kokoma omonia kokoma ya mosali na Nzambe amemamaki na Jack papa na biso Placide Kashala na tangwana bazalaki na na chikapa elongo na mama presidente ya development pango pe bayaka koyamba mosali na Nzambe tala ndenge esengo ezalaka kuna na chikapa na koyamba mosali na Nzambe. Ndenge mama na biso présidente ya développement mama na biso Esther Choba buka ki danse pe na délégation kuna esengwe zala ki mokolwana na koyamba mosali na Nzambe bana na Nzambe ba pasteur pe évangéliste bandimi bango nyonso bazala ki na esengo po na koyamba toma na Nzambe. Watijila. Mungu, muomba bigu na inzi na wezo ote iku mkononi mwaka. Zande mwazali sinalola pe mokili, pe makokinyo, songuyanyo, sizana maboko na yo. Zami mufuki wa juru di buloba, ni mampo keshi ni mafumu vyo subili mwanda machanza chede. Wewe mungu. Yo zali zami. Wewe din zami. Yoto usakwe tema itafanyika sasa hivi. Nyoto koloba ikotole manatango hii. Chonsu chini wame chiche nzibo mchikondu echi. Inakuja kutistaki mwogu sisani mbezi jato. Na eko funda mungu na sasa na nibosu na yo. Iwe okufunda mwene ukuna sasa. Hallelujah. Maman, Nasima ya chikapa bongo papa na biso azwaki pe kichasa asalaka pe na kichasa ndenge boza komona wana na delegation etambolaki na ye nasima toza komona mama na biso Anviko pe papa Basele pe toza komona wana musali na Nzambe papa Mulamba pe Thomas pe Fa Claude ye pe azalaki wana na Njil Saint-Thérèse bongo esengo ezalaki mukolo wana mpona kokoma musali na Nzambe na Njil Saint-Thérèse tolanda. Oh,
Salina ye peba témoigner ce pesamaka yandenge nandenge pote Yesu Christu abikisaki banana e bola nandenge batbaza koya na lobiko na esengo Papa na biso mosana nzambe toma edina bala bisika nyonso ya kendaki pe na bamboka mosusu lokola ya poto azalaki pe kointerprete mosani na nzambe na eglise pe asungaka toma na mboka allemagne boza komona ndenge délégation eza kotambola me totala na kati na eglise Thomas Salaki prière ya kokamwa bongo na sima ya prière wana bango babimaki mona ete yo mutu ya bituna yo mutu ya bilobaloba yo mutu talakatalaka tala malamu mona malamu mona malamu oyo zali komona na misu mpona komona ete mosali na nzambe abandaki mosala oyo ntango mosusu nanu yo bandaki yango te yesi abandaki mpe atamboli na mikili na mikili elongo mpona kosunga mosali na nzambe avandaki kaka na ndako te avandelaki kaka nzungu te kasi akobaki kosala mosala na nzambe anayembela yo te mpona ye
Balinga mizambe ya salaki makamu nangu ya ndenge bomoni wana basali na zambe basimba kisikonzi lapo na kukende sikani balozaki bongo zalaki kati na ba na zambe na mboka Alman na, le 29 na 7e mwa 1996 de kuna makamu nyoso salamaki na mboka na Alman esengu zalaki mingi na ba na zambe kumona mosali na zambe wana na bilibo za kumona muze kandolo pe basali na zambe ya ndenge na ndenge bango pe bazalaki wana. Avec la dette de Dieu, ça veut dire que tu ne viens pas remercier Dieu. Du kannst nicht gehen und Gott etwas schulden, das heißt, du musst ihm danken. Pardon, taisez-vous s'il vous plaît, moi je vais commencer à prier. Bitte seid jetzt still, ich werde jetzt beten. Im Himmel. Je demande maintenant. Ich bitte dich jetzt. Toi, tu as dit tous qui croient et qui demandent, qui reçoivent. Du hast gesagt, alle, die glauben und bitten, die werden empfangen. Et puis, tu es glorifié ton nom. Und sie werden deinen Namen ehren. Toi, tu es trois fois saint, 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 saint dans le monde entier. Du bist dreimal heilig, heilig, heilig in der ganzen Welt. Tu n'aimes pas les péchés. Du liebst nicht die Sünde. Ces gens, ils ont écouté ta voix, ils sont venus, mon Dieu. Diese Menschen, sie haben deine Stimme gehört und sie sind gekommen. Le diable les a abîmés dans leur corps. Der Satan hat ihren Körper zerstört. Oh, Papa. Oh, Père. Oh, Vater. Kumbuka. Père, rappelle-toi de ton fils sur le mont de Calvaire. Vater, erinnere dich an deinen Sohn am Kreuz von Golgatha. Rappelle-toi qu'il a dit, Père, pardonne-les parce qu'ils ne savent pas ce qu'ils sont en train de faire. Erinnere dich daran, er hat gesagt, Vater, vergib ihnen, denn sie wissen nicht, was sie tun. Je demande, Papa, pour eux que tu les pardonnes aujourd'hui. Ich bitte dich, Papa, dass du ihn heute vergibst. S'ils ont commis plusieurs péchés. Wenn sie viele Sünden begangen haben. Père, pardonne-leur. Vater, vergib ihnen. Suivant ton nom. Wir werden deinen Namen folgen. Im nom de Jésus. Im Namen Jesu. Moi je dis merci Jésus. Ich sage danke Jesus. Pour guérir tous ces gens. Weil du all diese Leute geheilt hast. Dans le nom de Jésus Christ. Im Namen Jesu Christi. Amen. Von einem Sack bekommen, dass sie AIDS hat. Boye, tolo banini, asala ki ba rendezvous na hôpital, pe ba lelo, nde asala ki mukolo ya kere pa ya docteur, nde ba docteur ba lobi ete, tata ayebi sa mama ya te makilamo to contrôler, sida asa de soujouté. Aujourd'hui, c'était la journée de rendez-vous pour avoir le dernier résultat. Et son mari est parti se présenter au médecin. Le médecin a dit que, dit à ton épouse, on a revu, elle est en très bonne santé. Elle n'est pas contaminée, elle n'a pas de sida. Heute war die letzte Kontrolle, oder sie hatten das Ergebnis. Und ihr Mann hat sie angerufen und hat gesagt, ja, sie hat kein AIDS. Si quoi, on a zo le bapo, on a ebi sa ki nzambe na lobi, na za na sida e pa na yo. Ceux qui ont pu qui signent, n'a pas tant que la moquille du mot pipe, Amérique et États-Unis, pour n'a pas tant que la yon. Y'a moyen de la MCB non à Zana Sida, t'es certain à
mutu apesa kingai na tuwa na simu wato vani na Almanye siko Yesu na ngalo mina zana ngote pena zako bota da nefu mwaboko yako mwona bana misatu na yoki sisi kana soni je dis au mon Dieu, mon Seigneur, que tu vas me guérir de ceci-là, moi je serai témoin, je vais témoigner sur ton Seigneur à travers le monde. Et je vous conjure aujourd'hui, je vous témoigne que dans 9 mois, j'aurai 3, 4 bébés et vous les verrez vous-même. Ich habe meinem Gott versprochen, wenn er mich von AIDS heilt, dann werde ich in der ganzen Welt nur noch singen, das Wort Gottes weiter predigen. Und ich sage euch, in 9 Monaten werde ich 2 Kinder haben. Wenn ich die Haare von ihrem Mädchen, das habe ich die Silbe, ich will den Enfant tomber. Bevor das Kind hierher kam, sind die Haare immer ausgefallen. Mais le Seigneur a fait des merveilles, les cheveux ne sont plus. Aber Gott hat ein Wunder getan, die Haare. Cet enfant, pas bien quand je lui ai dit de naître. J'aimais toutes mes croix que le Seigneur il peut donner le vent normal. Ah bah, Gott hat ihm wunderbaren Kinder. Amen. Quoi? Mais quoi? L'enfant voit maintenant, il voyait pas. Berühre meine Hand. Regarde. Okay. Quand je ne croyais pas, je voyais flou. Je vois les écritures là très bien maintenant. Bon, j'ai lu la Bible, j'ai tout vu.